Bana mai yanga caporal chef Ferdinand Masson naloba. Donc yango mboka ekomaka mboka ya Sasu, mboka ya Sasu. Biso ebele boyo toya biso na mokili oyo boye na kati ya talanga ya wenze awa, tokoyaka totelema likolo ya Sasu te. Bon, banda kala banda koloba, biso kokanisa kaka kutu ke no baérosion esalama kaka kota Bakongo kuna. Donc bango batia na mutu na biso ke Bakongo balinga bazwa pouvoir, nzoka bango nde balingi babatela pouvoir na bango. Bazolalaka bakana na biso na bambongo na biso na bahôtel ya cher. Biso yango bandako ezobonzana, ata moto moko azoloba likambo te. Tu oyo bana mai, faut totelema, tolobi trop c'est trop. Nga nauti mama lopulu kuna, nga daye kutu nabimi na chef na nga na kipe mama lopulu wana te. Nava na mpila, ndako nange ekwei kutu 3 millions na dwa te, mbongo ya mpila kutu na dwa te. Nake na bunzi na nde na nga moko nabeti paya na nga na ngama koso lo libula yango ebonzani. Après buya atia bato libumu ne nalobaki no ye atongi ndako, atongi babanzela na ba 3 milliards so ba 4 milliards so ba combien, bambongo na bango ya kiki kiki wana. Bana talanga lelo totelema, omona mikalu kuna mpo elindaka bino, moyen bobima ya te. Bana Texaco mpo elindaka, moyen bobima ya te. Pouvoir yango biso moko moto topesi yango ya mpe pouvoir na biso moko, pouvoir na bisi mene. Donc le 10 mars, mwana nyonso atala ngai, oyebi kwa mwana atala ngai wa mwana wenze, wa mwana kanga mbanzi, wa mwana ngama koso, faut totelema le 10 mars. Moto abaka oyo aye mopanga na ye le 10 mars, nzete oyo aza na nzete, oza na sengo, oza na machette, oza na mbeli. Nazo attirer attention na baparent. Oyebi ke mwana wa mbila, nga na mbila, donc biso na biso bambila mpe tozala na kati ekiri wana. Soki oyebi ke mwana mbila, yebake mwana benda mwana matoi, ayaka makambo ya baintervention wana te. Bobenda ye matoi, moto moko aya te, mpo biso moko tokokweyisa moko na moko. Le 10 mars ya mokolo mwana Saso abotama, tokokimisa ye mpe mokolo mwana abotama. Bango baka so bango 5 soki 6, bakaka bakiki bakoko banini, donc baya komatela biso ekii mobimba yaki mpe nini, bambongo na biso. Bango bakese soigner na bapoto, biso tovanda tokufa banzala. Baloba na biso ke bamasa na biso ya Bakongo, ke bango bafaux, ke Bakongo bafaux. Bakongo bafaux te, bango nde moto ba vrai bafaux te. Lelo nde tozomona nde ta nzela na biso nde ebukani awa. Nani azoya kosala ndako ya Claudia ayaka pembeni awa? Tozo obunzango botu bayebi ndako ya Buya, botu bayebi ndako ya Kiki. Le 10 mars, mobilisation générale. Bozwa oyo botambwisa yango epa moto tu boy, moto tu oyo aza na talanga na wenze. So toya biso 1 million, biso tu ba 1 million, il faut tozwa audio oyo, faut biso tu totambwisa yango epa moto nyonso. Le 10 mars, biso nyonso toza na balabala. Yo soko aza na camion, wa patron ya camion, yokanga bien. Soko aza patron ya camion, ya taxi, ya bus, ya coaster, loba na chauffeur no aza na ndako, vandisa camion no na ndako, vandisa bus no na ndako, coaster no na ndako, mpo tobonza camion nyonso na balabala. Le 10 mars, biso tu toza na libanda na banzete na ba oyo ana monganza, abimisa monganza na ye. Bambila nyonso, moto makambo oje bulo ate. Soki oyebi kwa vrai mbila, donc oyo bakangi mokoko na boloko kuna, mokoko moza Kongo, mokoko ya moza Kongo ta. Oyo bakangi général Dabira, ye kuta biksi bango na makambo badisparu du beach, aza moza Kongo te. Okombisa lisa na boloko, aza moza Kongo te. Donc tu oyo mama okosa bato ate. Bamasa ya biso baza Kongo, basi basali misala ebele, basi basali batelemi, tomona yango na référendum, tobomi bango lokola banyama. Mais tu oyo tocomprendre ke tosali vrai grave erreur. Lelo biso tu totelema. Sasu faut ake le 10 mars, ye na ekini, il faut bake le 10 mars. Ta bakoko na biso basala baretraité banini, bafuta bango te. Bajeune, baétudiant baréclame badroit na bango, bafuta bango te. Biso bambila, bafuta biso te. Yaki mpe nini? Toyokaka bana na bango, bapetit fils na bango basoka bachampagne partout, baolala basi na biso, babotela basi na biso, bazobonga biso, bakala na biso, baparent na biso. Ta le 4 mars tibwe bana kanga mbanzi. Le 4 mars, naboyi natanga bakombo na bino, peut-être ono un tel te. Nga azoloba bakombo na nga moko. Le 4 mars, bamosusu bazwi balar te, bafo kutu bato bazwi balar, bangondo bajue baje na bango. Nga nakoloba ba makambo ya ntumi, ya nauti na kati ya zamba, mais nakota makambo ya ntumi te. Mais nazoloba bino ka le 10 mars, mobilisation générale. Boloba na moto tu oyo to aza na tala ngai ngama koso, petit chose mikalu kaunga kanga mbanzi simba pele, totelema biso nyonso. Lycée Thomas Sankara, mpo tubanga masengo, botelema kote oyo nyonso ezobukana, ezolinda. Moto to azwa nzete na ye, moto to azwa nzete na ye, libende, sengo, mbeli, machette wana, monganza mpe abimisa monganza. Le 10 mars oyo coco, il faut akweya, il faut akweya, il faut akweya. Donc boso mobiliser, moto akima, moto ate. Soki aboma biso, aboma mpe biso tu. Tosi olembi mpe tosi tobaye tour oyo. Talanga debu, totelema biso nyonso. Le 10 mars oyo coco, il faut akweya. Abu bia bozwa yango, botambwisa yango, talanga mobimba, moto nyonso il faut.